Molobeli ya president Felix Tshisekedi alobi ete mokonzi ya ekolo Congo democratique azwi lipaso te na Bruxelles esika azali na mobembo. Kasongo Mwemba yamba yamba ayanoli bongo na sango media en ligne Libre Afrique epesi na kolobaka ete Felix Tshisekedi azwaki lipaso na motema. Lingomba Etat islamique endimi liwa lya mokambi na yango Abu Ibrahim al-Shimi nsima na koleka sanza moko uto Etats-Unis esakolaki ete amipanzaki na bombe na Syrie. Lingomba Etat islamique etie Abu Hassan al-Qurashi bo mokitani na ye. Vladimir Poutine akebisi ete etumbu epesami na Russie na bitumba na Ukraine emema bokweyisami ya nkita na mokili mpe nzala. Vladimir Poutine alobi Russie, moko na bikolo bitekaka ba engrais koleka na mokili, ekokoka lisusu te kosala yango. Interpol ekomisi makasi lolenge ya kolandela sango nyonso etindami to eutami na Russie na bikolo misusu bizali kati na yango. Kasi Interpol ekundoli ete ezali ata na ngambo moko te na matata maye.